jamais de la vie, je n'aimerais que toi, bon, yo kaba chasson, oh yo grâce à Iko, hein, na utiko kundo la ba nzembu, yakala, mais yoka idéologie, yoka écriture, yoka son, titre nango de base na ngai. Fali les lois qui tient déjà namboka, namboka kin. Na pointe, na zolo bela atterrissage a fali pour pana Congo. Atterrissage moko raté. Atterrissage raté depuis ma kambo ya musique et banda. Na zo bete la pebi no ba ma kambo ya Zakari Bababasu après ko beta man aéroport. Et pa ya ndeko na biso le ki na biso ya ilus nenge ba lobaka. Mais ici a fait rigola. Zakari a komi ko senga pardon, a komi ko lukisa. A komi ko luka feri po ba solola. Video na bino yango e bandeko na nga. Bozo ata ya ko yoka message. Bozo ata ya ko like ba video. Bozo ata ya ko partage video. Bozo ata pe ya ko sabone. Namu tu na bino Gilmas. Tomona ba evenement na ba evenement na Congo. Tumona wera toza na video na ba réseaux sociaux retour triomphal ya wera son. Tumona wera faso bazako yambaye ezapa kaka une fois te. Ba yambaye mbale belé na Congo wana na capitale. Faso bazo mema wera de l'aéroport ti na la Zamba Playa. Tumona ba événement wana ebelé. Yangona lobaka mutu na mutu azana époque na ye. Et puis soki oza grand leader, des leaders okotika la toujours grand leader des leaders. Si ka fali aza leader ya ba Nata, leader ya ba soki Macron, leader ya ba ambassi, batu wana nyoso malgré appui na bango pembeni ya fali, mais fali a toujours été comme un petit garçon, un petit homme, un petit musicien na Congo. Nati lokola lobango baza ko kole et pas petit musicien lokola fali. A lobango ba video ezali, mais lelo si ka bo comprendre ba événement ndenge za ko tambola. Après ba sorti otozolo ba mythique ya fali na poto ba tourner tozolo ba tourner ya ba arena ba tbalobaki ke ye aza grand à l'équipe ba tu ba ba misenyo sa Congo depuis Congo e banda depuis mokile banda mais tozako mona kaka ba performance ya fali pou pa iza zero ba cha côté cha fali pou pa zaka ka zero à l'équipe mutata mo côté na Congo na ba misenyo tozolo ba ba misenyo performant fali aza na niveau na bangote. Ce tobani ko lobela ba musicien performant ya Congo. Tozomona ba tulokola ba JB. Ba Wera Son, tozomona ba Koffi Olomide. Performance do oké ba Inosbi. Côté performance nani mususu, baza ebele, baza ba Fabregas, pardon, Fabregas. Ba musicien performant Ibrator. Est-ce que fali azana niveau ba tuana échec? Bota la sortie malgré batu ba ko yamba fali bota la nombre faso pe bazo kanga ba video caméra ne baza ko tia ezako la exacte batu bazalaki na bango pe plainte malgré que boza ko forcer que fali aza populaire fali atikala jamais ko zala musicien populaire na Congo te prévienne que bozo ta la ndenge baza ko yamba batu faire sortie na ena prison sortie a faire na prison zalaki ndenge nini tolo bakana no vérité. Sorti à faire une prison koyambaye na kongombu le beta qui est b makasi mais on a vu les gens derrière faire go la koyambaye na pesi vient ngana no Joel Ndelo ndeko nanga na Angleterre na pesi bambote ya trop avec les bogards de tous les bogards na Canada et puis les grands sapeurs filmer ma père na Toronto Daniel Kombo na quartier maintenant na pesi bino bambote ya trop to money faso bayambi fali. Bat oyo baza sensé a kolobaki ah ba eko yamba le musicien le plus so ki talentier le musicien le plus so ki le plus populaire to moni yangote lokwata mokote batu ba eko yamba yango na lobaka la qualité fait la différence botala na batu oyo qualité batu ba eko tala fali ba qualité ba eza banani ba on dirait ba benga bango bana ba homeless na français ba essa de domicile ba chegi nde baza ko ya kozela fali ba mutu ya makasi na kati ya bato ba ya kotala fali azati
Bango tout ba petit arrive pe ba bon la kalibanga nende ba kuti fali ba bazoganga ganga même mutu ata moko te ya malonga ayaki kotala fali koyamba fali malgré ba exploit o boza ko bete la tolo boza ko toute la tolo boza ko bete la maboko ba exploit ya Europe wana soki wapi ke sali elo kote événement moko ya makasi esami esalemi na kongote to zongi pemene kote Zakari ipupa Papa oyo ami komisa mwana muke juste pona kulukisa mbongo. Papa komi deja na baja ba 50 ba 60 mais aza mandia toujours Zakari. Mwana muke tala bana o baza koyokisa yeso ni na aéroport. Bana mike bana ba 20 ate bana baza autour ba 16 15 ba yokisi papa mubimba lokola Zakari ba baba se soni. Ba botole na chapeau. Papa ayoki soni ye mutalobaka ngana za mukolo maloba ngana za mutalobaka azalaki bushbe alobaki likambata mokote Zakari baba basi alobi likambata mokote na aéroport azol le conduire poule mouillé donc soso basopeli mai azoko kakulubate azoko kakutu kufungola muno kote Zakari Sika batu bazako beta ye, bazako yokisa ye soni, batu oyo bakutika la jamais kosolola na feri. E bongo soki feri nde azuita ya kubanda koreponde Zakari kozala ndenge ni. Soki bana mike, bapeti ya mike bakomi kozua Zakari lokola mwana muke, bakomi kuintimide Zakari na public, ezape na place private, na public. Ezape bapeti mibale misa tute, tala ekiri ya bana. Zakari soit disant oui koloba oza munoko oza ka mais e okuzala okomi baba oleki inaperçu na aéroport zoba moko boye donc obimi pena yuma yo muto loba koza soki nani obimi mbendre obimi yuma liboso bana miki pourquoi parce que tu as perdu Zakari oza tu as perdu votre repère tu as perdu votre personnalité vous avez perdu votre personnage politique au comme moi et monsieur de la rue na âge à 60 ans au mi qui tissi qui était minimisé jusqu'au comment que ça la bagarre na bana ba 15 ans au moins façon baza ko fina kabino ba mabele selon ndenge tozoyo kana ba réseaux sociaux baza ko fina kabino ba mabele papa mobimba lokola Zakari to lotala ba mabele minene ozoyo kata sonité osali ba sambla ya kubana Tu as fait semblant de dire que tu as une double sim. Tu as Nathalie Lokole, Patricia Ambrosio. Tu as une double sim. Parce que baba tulokola ba Nathalie wana ala toke ye moko aza ko loba na réseaux sociaux a baby si carrière ata soko za na kanda muto loba ka ba kuza na mutima a baby si carrière po na fa a baby si teme parce que a ponaki Nathalie Lokole tu n'as pas détruit carrière na yo ponaki nde okende place à l'argent facile mbongo ya facile mbongo ya facilité oponi na ko mata avio tout le temps eza choix muto sala ki parce que avant okota makambwana oyebaki omonaki le opezaki le pour et le contre oyebaki esikani noza ko kende et ero koti kuna so omonaki eza place na yo te ombaki obenda na yo depuis ya longtemps Mais tu as trouvé plaisir côté qu'on a ba photo tous au monde Nathalie Lokole na ndeko na biso Patricia Ambrosio bukangi pena photo bufandi buzo solo la buzo mela pe ba 20 na position oyo Patricia Ambrosio afandeli ka kilote wana na single bota la mutu wana ndenge za ata so ba lobike ndenge so ki ndenge ni bota la kaka aspect ya mutu wana ekoyebisa bino ke place ya kingdaka Place à l'ekaka, isa place au biso toko lekate. Yazo akoma na niveau mususu, akoma na qualité mususu. Na bilamba o baza kolata ba verse baza na bango mibali. Mena na kati ya bilamba kuna baza na bango mibali te. Basala ka makamu mususu, makamu oyo isa contre nature. Yango nde baza kosala. Ngana za koloba na ngakaka o na moni na télévision. Je n'ai pas na uti kozwa makambo epa ya tamo kote photo o na moni ya natilo kole. Na nani mosusu wana nde ezotinda batu baloba tumoni Zakari
Oyo aluba ki yo aza mbanga danje. Me azalaki poule mouye. Poule mouye na public. Ba ridiculize ye e pa bana mike ya bagulwa. Bana mike ya bagulwa ba ridiculize ye. Omoni kozala makelele. Liboso ba kamera ezali kambu mususu na kozala na public. Zakari mtu amimona ki yo aza danje. Devant ba kamera yo aza la ka danje. Me na vie normale aza elo kote. Aza elo kote. Parce que bana mike ba yoki siye soni, ba sambwi siye na place publique, ba botoli yeti na chapeau. Akomi baba mwa ko retire pe chapeau ezate, liloba ya pamba kubimisa na munoko. Zakaria zalaki na impossibilité ya kubimisa. Parce que akoma ki sika devant ba fait accompli. Lelo, boko pesa batu lokola ba faire raison. Ce qui fait la zone yambaka bafoni na binote, c'est avec raison. Faire banda ko communiquer na mutu lokola Zakari, pobo kende wapi, pobo suka wapi. Tala ambutiage za koleka na kari ya fere ya fali pupa. Ezala na tilo kole, Zakari baba basu, soki nani soki ambro joana. Bota la kare esika basalite za kobima. Sika mutu lokola fere akende kosangana na batu wana, pobo pesa nini? Kosangana wana po e pesa nini na suka? Yango soki fere gola yambaka na ye Zakarite selonga na komi komona paske tamu supa paske fere aza musicien ayebi makambo nini batu balokola ba Zakari basalaka yango aseretira musika na ba Zakari wana po azala na ye Claire alingi kokumi komi baby sana makambo ya pamba pamba te bino batu uza kolukisa mbongo fasili mutu Zakari mutu lokola Zakari ere yakende ba Dubai wana bino na sala emission plus de 2-3 emission kola kwebi sabino ke batu wana bakende ke Dubai te pona bisengo bakende ke ba mission papa oyo Zakari aza mutu ya double simu ere tokende ba Dubai kuna azokende po ba sakana na ye ye ateka na ye nzoto ateka na ye esprit aza wana pona mbongo soki opesi ye mbongo kala soko kebite okende komona pe makambo na ye parce que aza pona mbongo mbanga danje wana aza pona ko discerner batu sima ya mbanga danje wana aza mutu ya makambo Natali Lokolasi alobi makambo ngo tumoni ngo na sika na preve na ndenge elateli ya nata ya nani ya Patricia Ambrose tumoni ngo ndenge aza kolata mutu oya kokosa biso aza te tumoni ngo biso nyoso na miso. Alors nga na salika mwa video na nga ka pona ko lakisa bino ke makambo eza ebele makambo ya kolobeza ebele mais on ne veut pas détailler makambo ebele parce que tozo la promotion ya nini ya Adidas ya Ferregola double Adidas oyo eza ko pesa batu kanda mwae batu basi calmer ezate il faut ko créer ba base pona ko longola fere na actualité. Me fali yango bosali botali fali ameki kobenga batu baya na bananini na aeroporo ku esimbite. Paske mikoloyo mutu na mutu zaka na tana ye. Ilobe za laki ta ya fali, lelo tokomi na ta ya feri. Se normal. Fali koyoka na yo mote mapasite, koza la pe agitete. Se normal. Eza la kanango bongo. Nga mtu na bino Gilmas.